Bienvenue sur Etoile Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas de vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Etoile Inès TV, c'est la qualité, la différence. tonouvelle triste reyalité bandeko bandeko eza ya mpasi comedien na biso ya monene star na biso ya monene auti kobungisa leki na ye kala mingi te donc eza vrema nsango moko ya mmpasi je voudi fami na moma oyo nazoyebisa bino eza totalement inconsolable inconsolable na niveau moko ya mpasi imaginer donc moi euh, n'aime trop jeune avec plein plein vraiment de projets avec plein d'ambition donc les lotos yo de konabiso oyo a bandeko en tout cas iso salap pasi makasi na moma oyo tozoyebisa bino vraiment star na biso ya monene tonto gesho baoyo vrimant bayebi tonton gesho antoukas ye nde motu auti kobungisa leki na ye lelo kaka donc ba14 h oyo nde leki na ye auti kokufa kutu bato ebele oyo bayebi ye balobaka mingimingi ke leki na ye oyo azalaka totalement capricieux même sa façon d'être, sa façon de parler hein, donc Azake totalement capricieux et puis Azake moi na famille vraiment il y a qui est casse. moi na poli ya ko respect des respect, c'est koyo l'elo aouti kotika ka famille na donc il n'est plus il n'est plus la famille et ça vraiment il y a pas si ma Casi et celle vraiment comédien a bu so pas na moment oyoy azouli la marque a totalement inconsolable inconsolable donc et ça n'est pas van deco et ça vraiment pas si amour tous présenter vraiment ma condoléance et la famille n'a bango mobimba. donc famille à tonton en tout cas mes sincères condoléances to présenter paix la famille comédienne donc famille artistique nos sincères surtout condoléances parce que tu y es déjà ce qui comédien na bien n'a biso à leki ici les qui yeto mamans à nani en tout bazwaka matanga wana bazwaka makambo wana ekomi totalema ya bango nyonso donc au moman au nouve parlo bacomedien mosusu deja basi bakie kuna mpo na kolelisa ndeko na biso kesho antuka mpona baoyo balinga bakolinga bayeba nkombo aleki na ba, oh, lingaba, ye nkombo na ye eza jo nde ezalaka nkombo ya leki ya tonton gesho donc wana nde nkombo vraiment baparant bapesaki ye sikoyo lelo auti kotika bango donc vers 14 he nde bayaki kopesa biso bainformation ka ndenge ezalaka ke akufi akufaki donc eza totalemat ya pasi si. yango toyaki awa parceque toyebi ke na comunaté na biso ntokas soki bastar na biso ka ndenge ezala bacomdien na biso babungisi mutu ntokas balesondi ezala totalemet ebele balondi ezala kaka ya ebele makasi alors nazosenga vraiment na bino bato nyonso surtout le tonton ge show ba, ou oba ninga tanton ge choma c'est si, le moment bo manifester vraiment bo lingona bino bo manifester vraiment soutien na bino bo manifester vraiment quand des ka, la kabo la qui ke, ke bo e mingi ya yeah, parce que bi lobal banango aux ozala nango, nango e jugement ba jugement pe e totalement e belé donc mutuna mutwa ko kota na ba réseaux sociaux ko pesa ba idéologie na bango ba ko pesa ba analyse na bango kopesa pe makambo na bango mei biso moko toyebi liwa soki moto akufi ezalaka edependraka surtout na nzambe donc soki moto lelo akufi ezalaka nde nzambe moto apermetraka ngo soki nzambe te entoukas ata soki basali ndenge nini ata soki ekomi ndenge nini moto wana akufaka te mai soki ye moko nzambe apermettre ke no ce le mome qe la personne ale, doit aler doit sereposer entoukas biso tokosala eloko moko te don motu oyo azalaka na pema ezalaka nde nzambe bandeko nzambe nde apesaka biso pema nzambe ye moko mpe azwaka pema ezalaka bongo loo to omona ata bato mosusu omonaka boye peutetre alalaki na ye azolamuka te me na ntongo omonaki akufi omona barumere obando tambola o batie ye nakisi

mona sur100 tomona 70 ya bajene ezokufa ke mikolo mikolo eyei koya kou, 30 e pourtat na kala wana ezalaki nde mikolo babandaki kokufa bajene bazotikala ti

dans le moment où que, moment, il y a un moment où vraiment dans la sanctification, il nous faut vraiment de la prière. Donc, tout ce qui distraction, tout ce qui est vie, a ce qui est vie, c'est Parce que qui jour, toke na porte na yo toyebi te jour nini nzambe akobenga yotozlabaoa mabondeli tozalaka bato oyo totambola na kobanga nzambe mokili ekomi mabe piso ezotambolaoloeomito apesiyo bot eza na poiso mbala oko omoni tbaneoa ezape bapiso oyo ekomi nango n kilikili mokemoke ka moto akufaki na poison donc tozala eveilye surtout attitude ya prière tozala vraimet bato ya priere mingi makasi entouka ekosunga biso makasi bandeko ka ndenge ezalaka soki oza moto asika osabone bobosana te mpe kopartage mwa video na biso ya mokuse ka ndenge ezalaka na Esprit, y a bien surtout, hein. Il y a. En tout cas, tonton, guécho, nous en Lola, apé Sabino Makasi. apé Sapé, famille Mobimba Makasi. Bye bye, la famille, à la prochaine.